Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura. Heureux, heureux, heureuse fête partout où vous nous suivez, mesdames et messieurs. Merci d'être branchés sur le www.africainfo.net. Également à tous les amis de Franck Stema éparpillés à travers le monde. Merci d'être branchés à cet instant, bien sûr, pour suivre votre émission, bien sûr, Culture Info. Culture Info, aujourd'hui, nos caméras sont braquées sur l'arrivée, bien sûr, de l'artiste et musicien, le général Defao, bien sûr, en provenance du Kenya. Et l'artiste a atterri aujourd'hui, atterri maintenant, donc aujourd'hui matin, à l'aéroport Roissy Charles de Gaulle. Bien sûr, il y a eu du monde sur place, aux interventions tout à l'heure, il y a Bandero Nyonso bazalaki sur place. Quelques-uns ont intervenu, bien sûr, pour nous annoncer, nous faire savoir qu'est-ce qu'il y a eu aujourd'hui comme ambiance par rapport à l'arrivée, il y a général Defao à la brancher parce que en duplex, bien sûr, ce qui nous a permettre, ce qui peut moi permettre, Bandeko baza sur place kuna, parce que là tout de suite nous sommes en contact, bien sûr, on a confrère Nabiso Papi Gen Boyibi est très bien à Salah Moussala Makassi na France et na Europe en général, c'est un estimé confrère. Tozoye, toyoba ba oh nyoso bana délégation côté wana pour na koya yamba le général Defao après beaucoup de temps. Je vous signale que l'artiste et musicien général Defao a fait pratiquement 16 ans na mboka ya Kenya, donc a vivaka côté kuna Kenya, Tanzania, akendaka ba mboka wana kuna ba Zambie ba nini, donc avande mingi kuna, et pendant 16 ans je vous signale que l'artiste a koma Europe te. Sikoyo lelo nde nyati makolo na ye kuna. Vraiment prière na biso ezali tozwa pe ye moko en duplex, toyeba sentiment na ezali nini et qu'est-ce qu'il a ressenti, bien sûr, après avoir passé beaucoup de temps en Afrique, bien sûr, na mboka ya Kenya précisément. Lelo a retrouvé public na ye, bien sûr, il y a Europe, nini salami, parce que aéroport ba oyo yambo ebele ndenge wana na musique, surtout na phénomène combattant oyo eza ko régner partout à travers le monde. Je pense qu'il faut le faire, mais on nous signale qu'en tout cas, bato bazali ebele, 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 baye koyamba le général Defao pour na biso, c'est un plaisir parce que c'est notre travail. Boroyeba, Boroyoka yango ensemble, bien sûr. Notre confrère Papi Gen, clin d'œil spécial, bien sûr, à notre président Adonis Sengamba Nimbambi qui nous suit depuis les USA en ce moment, bien sûr, en compagnie de sa femme Julie Kintima Feza. Grand merci à vous. Merci également, pourquoi pas, à Etcheveri Mouzang, le très spécial du président, le très important. Pourquoi pas les soldats américains. Les soldats américains, on l'appelle bien sûr Martin Bokanga. Martin Bokanga, sa mère Mbote depuis les USA. Vraiment, il s'est bien à ces jours, on a Mboka oyo. Et qui est très bien. Pourquoi pas aussi na Coco Mitz Colette Ngambani, Prince Urilaël Ngambani, les bébés stars. Merci beaucoup. Et mesdames et messieurs, maintenant nous allons voir bien sûr notre confrère Papi Gen. Nous allons parler bien sûr avec lui. Et Toyeba, Nineza Roleka Sikoyo, na aéroport Roissy et Charles de Gaulle. Bonjour Papi Gen. Ouais, bonjour Franck Stemay. Voilà, mon frère Rosa en direct na Africa Info. Tobengio parce étant qu'estimé confrère, le vieux de Defao général Matumona, au cours de bien signé régné qu'on a Paris lelo. Ambiance ezali, ambiance eza très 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 assurée, donc je crois beaucoup monde dans l'image vraiment. C'était chaud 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 chaud, on est tous ici, tous ba Babin Masombo, tous tout le monde, je crois on a passé Babin. OK. Aïe comment ça se passe, donc vraiment c'est bon, donc c'est bon. Dieu vraiment a confirmé que non à leader quoi. Bon, bah raison arrivée avec des fois na Paris lelo, bah raison nango zanini, koyane na Paris. Bon, raison arrivée à Vieux Ali pour na déjà pour na kosi album na ye. OK. Et puis parce que Vieux pour 3 mois et pas album na ye, et puis moi bah ma comme qui a mon fait bah tourner moi kala. Voilà, donc voilà quoi. Est-ce qu'on a programme de concert na Paris? Bon, aza na mwa babisika kokende. Oyebi kaka awa nde batendela makambo mosusu, mais ye aza mwa bisika oyo akokende, akosala mwa ba playback na ye, tututututu. Donc makambo eza mwa bien. Papi Kene, merci beaucoup. Est-ce que passez biso babe masombo tant combattant? Tu as na quelques na moi deux trois questions autour na ye. Eza napesa oyo babe masombo rapidement, vite fait. Merci beaucoup. Frank Stemay aza en direct. En direct où ça? Dans quel pays? À Kinshasa? Ah d'accord. Bonjour, bonjour Kinshasa, bonjour. Bonjour Babe Masombo, le grand combattant. Ouais. Voilà. Bonjour, mon frère, comment vous allez là-bas? Bayebisi nga mbula etondi, ba biloko nyonso bandako ebimi libanda. Donc Mbula ebeti moyen te, na biso ti siko lokola mbula Noé. Omoni ke nalandelaka vie na ngai na Kisasa, nayebi makambo nyonso. Ezali mboka na yo. Alors tobengi yo mpona arrivé ya de forme tomona na Paris. Tomonaki yo na Roissy Charles de Gaulle. Okende kozwa c'est legend. Alors, en tant que combattant, différence li bosali entre d'autres musiciens et le général des fois, parce qu'il est pas congolais pendant que bolingi musique na poto beta te. Non, particulièrement, je vais vous dire une chose qui est un peu particulière, moi et le général Defao. C'est différent. Non? Tous c'est mes amis. Bah, JB Mpiana Bawera, c'est mes amis. Lui, c'est notre grand frère. Très bien. Notre frère. Attendez 2 minutes. Oui, baba. Toujours. Ye azali frère na biso oyo tokoli na ye depuis bomwana. Très bien. Je comprends. Oui. Tozana na ba affection mosusu familiale, cela veut dire quoi? C'est un vieux qui nous a fait grandir. Oyebi ntango nayebi te âge na yo ozoko na mbula nini. Oyebi ntango tozalaka koyemba amour scolaire, amour ya bana. Ozoyeba lisusu nzembo wana? Nayebi banzembo wana très bien. Via banda sikoyo via ocompose, nga navandi na chambre, naoyoka via ocompose. Tala niveau. Namonaka bamasa oyo bakoma lelo bastar, oyo bavieux na nga bakoma bastar, baya kozwa bilamba epa vieux. Ocomprendre? Donc aza grand frère na biso, nous devons donner l'honneur de Allô? Grand frère qui est arrivé entre nous étant que frère. Les autres, nous avons toujours musicien nyonso oyo aye na Paris akotambola na yamba mpe Marie Paul. Mpona nini otuni kaka question epa vieux Defao? Marie Paul Gélé accueilli comme un roi à Paris. Voilà. Et je faisais aussi pour JB Mpiana à l'époque. Na De Kefel, concert na ye ya De Kefel, na yamba JB Mpiana, batutu bayeba yango. Nasalaka kutu bavideo. Il y avait pas de différence. La différence ekoti ntango tokoti na politique de division. Politique ya division nde esali ke biso na baninga tokabwana. Mais pourquoi politique ya division, Babe Masombo? Olobi eloko moko très capital, hein, politique ya division. Pourquoi cette politique est venue entre nous Congolais? C'est parce que il y en a qui n'ont pas compris que notre pays est occupé par les gens qui sont au pouvoir aujourd'hui. Et quelques Congolais baza na ko appuyer occupation wana. Yo oza na Kinshasa, oyebi makambo ezoleka koleka nga. Lelo ba Rwandais batamboli mboka mobimba, bazoboma na butu. Est-ce que nani ayebi te? Ba Congolais mosusu baignore yango mpo bazovivre bien. Mais biso tolobaki non, mais bamusicien mosusu tozwaki bango na cadre ya bacongolais, mais boaider bacongolais, bomobilize makambo ezoleka na Congo. Balingi te, balingi bakende na côté ya pouvoir. Yango biso tobloka bango. Mais neti par exemple concert ya soki euti koleka ya petit na biso Héritier. Héritier. Normalement petit wana, est ce que vraiment biso tokokangela ye musique na ye? Mais non, non, mais parce que ye moko ayebi nzela akendaki kosala mpo aya kobeta musique na façon alobelaki. Donc bozalaki prêt kotika Héritier abeta, mais on dirait maloba na ye nde moto eblokaki ye. Mais aza mwana moke, il ne peut pas entrer dans nos affaires des adultes. Très bien. Mais makambo ya mboka, mais ye moko ayebi nzela akotaki mpo aya kobeta miziki. Maloba na ye abimisaki, azalaki trop sûr na bato basimbisaki ye mwa bambongo. Donc azalaki sûr ke ye nde moto akokweyisa komba. C'est pour cela on a dit: mais mon petit frère, basolaka boye te, oyo ya génération ya sika, oza mwana moke, komo oye na makambo ya mikolo boye? Boye ozala nanu libanda. Yango wana azala libanda. Il y a des choses que nous, on ne peut pas entrer. Mais makambo ya Defao eza makambo ya bakombata bayambi Defao te, mais ezali babe ayambi grand frère na ye. Ok, donc eza bacombattant te, ezali nde Babin personnellement, individuellement. Ayambi vieux na ye. Na kati ya Paris. Soki ozalaka na Ngiri-Ngiri ou bien na Bandal, kende kotuna Bandal mobimba ndenge nini vieux Defao na ba petit Babin na ba Djura Kese na ba Jojo Bayini na batu ebele na ba Bijoux Gaulois leki ya Tata azalaka na Bandal Badaya ba Souci de Verizase batu ebele wana vieux ba donc toza ebele ozo comprendre? Oui. Hein? Ozo comprendre? O comprendre? Mais sikoyo Babi Masombo, comme tozwi opportunité ya kosolola na yo lelo, mwa temps opesi biso, ndenge tozokende boye, Babi Masombo, quelque part musique mpe ezali apolitique, lokola vie na biso des fois ye wana asepelisa biso ndenge olobi ba amour scolaire, ba nzembo ebele ebele ya kitoko esala biso bien. Mais lelo oyo est-ce que musique, quelques têtes oyo bakoki kobetaka na poto ntango mosusu mpona bafete, kosepelisa bandeko baza mpe kuna bana mposa musique, possibilité eza te ti lelo, tovandaka ndenge wana? Bon, omoni, na minute oyo nakopesa oyo quelque chose qui est très capital, qui m'engage que moi. Nasi na solo na bacombattant ke omoni nde tozali awa, nous sommes tous les Congolais. Moto aleki moninga na kicongolais aza te. Maintenant il faut toyeba likambo nini divisaka biso na bacombattant na bamusicien. Très bien. Comme vieux aya awa, général Defao, eza tâche ya mikolo. Nasi naleka na Afrika Numero, nalobi le jour bavieux wana to bakoya, oyo basala miziki ya valeur ya bwanya, bakosangana, bakobenga baleki na bango, baluka eloko nini ekabola biso na peuple. Très bien. Parce que biso toya peuple. Soki bayebi likambo oyo ekabola biso na bango, tovanda sikoyo etanke bana ya mboka moko, tata moko, mama moko, tomeka kosolola en famille, tolongola mabe, tokota bolamu. En tout cas, très capital, très capital. Jour congolais akocomprendre, avandi ensemble, biso moko tolobi liloba moko neti bana tata moko, mama moko, bapaya bango moko bakopakata mbangu na mboka na biso. Eloko toluka yango wana, mwana Congo amibenda, avanda ye moko na bacongolais. Totala sikoyo bapaya baye na mboka na biso na mosika, ah, bino nde bango wana. Bo omona makambo nyonso kozonga normal, pepere, mon frère. Mais babeko jouer pont te, lokola oyo oza likanisi malamu boye, koko banda yango te, ocontacte bavieux wana ya bamusicien oyo baza likanisi malamu, oyo oyebi ke avec bango tokozwa mwa solution ya réconciliation. Mais oui, il y a toujours la possibilité d'atteindre tous les autres. Il y a des négociateurs, des médiateurs. Il y en a. Il y a Patrick Mboyo. Il y a beaucoup de monde qui fait ça. Il y a moi aussi qui est entre les combattants et le peuple congolais, les musiciens. Là, je suis avec le général Defao. Le komona na Marie-Paul. Le bikono komona nga peta na Werason. Il y en a rien. Mais makamba musique ndete. Okomona ngai pe na JB Mpiana. Hein? Okomona nga pe na vie na nga Koffi Olomide. Mais makambo ya ndule koya nanu te. Mais tosolola solola. Ozo comprendre? Mais lelo eza likambo vieux général Defao, ozo comprendre? Oui. Aye na Paris après 16 ans. Biso bapeti na ye tokoli, tokomi bato ya mikolo, pourquoi pas biso toyamba ye? Baleki na ye ya palais. Tuna Ngiringiri, Bandal, Kasavubu, bayebi makambo oyo. Ozo comprendre? Merci Babe Masombo. Alors ndenge tomoni ambiance règne bien avec le général Defao, avec depuis beaucoup de temps comment na Paris te, bato batala à travers le monde, bazolanda yo en duplex, okoki koyebisa bango nini par rapport à arrivage général Defao na Paris? Non, je vais le souhaiter une très bonne année. Oyo na bandi kopesa bango Kampiko, mboka eza Congo, eza mboka na biso, tokorécupéraka yango, tokovivraka malamu ndenge tozalaki. Tozoluka kaka tozonga ndenge tozalaki. Liloba na ngai soki ezali kaka mettons-nous vraiment apte mpo tolibérer mboka na biso. Yango natiki yo Papi Gen, azoyebisa nga telefone na ye batterie esili depuis 5 heures, to libanda koyamba chez le Chad. Donc tokobenga na nsima, luka Papi Gen soki olingi tosala émission. Tokosala émission moko ya bien, politiquement on va parler, musicalement on va chercher des idées pour bacongolais bazonga ndenge tozalaki kaka. Vraiment. Alors toza général Defao mwa 2 minutes, so Papi Gen akopermettre biso, ekozala biso vrai bien. Général Defao aza na telefone, naza na ye, akopesa bino chez le Chad, émission moko ezoleka. Nazo rappeler yo. Allô? Bonjour, c'est le général Defao. C'est Franck Stemay, Africa Info. Franck Stemay. Ndenge nini? Très bien, mon vieux. Voyage eleki ndenge nini? Tout le monde est en direct à Paris. Bosundelo nga na Kenya boleki na bino. Voyage eleki bien? Oui. Eleki très bien. Ye normalement pour na album na nga mixé yango. Et à part ça, nga nabotama na Lemba Foire. Très bien. Lokola feti ya Lemba Foire eza lobi, il faut na assister après na ke Suisse. Ok. Mais lokola oza bien accueilli, tomoni yo. Ti mars. Olobi? Oza na poto ti mars. Ti mars. Alors lokola oza kuna, soki ba mwa population esengi mwa showcase, mwa playback, musique, banzembo na bango bamesana koyoka wana, est ce que possibilité koza, général Defao? Il faut tosala yango. Bafete koleka malamu namoni na poto mikolo. Danger. Anniversaire na nga le 31, ebongisa cadeau. Cadeau ekozala, général Defao, cadeau ekozala. Na Kenya. Na Kenya mwa temps, ah, vraiment na mars tokozala so na Kenya po tokutana bien bien, surtout ntango okouta Paris, ekosala biso bien. Mars nga na ali awa, bilo kozala na mars dernier. Te, ntango yo kozonga ti. Ah, ok. Ah. Général Defao, mais sikoyo album, pourquoi omixa ngo na poto? Oyo tomoni eza mwa particularité parce que osala album mpe mingi na Kenya, elekaki nango bien. Nazomixa ngo na poto mpo nyonso esalama, bamixa yango na Afrique, ebima na poto, nga nazala te. Ok, très bien. Et album oyo ya sikoyo eza très important mpo nazozwa kaka bamusicien ya poto moto baoyemba, ya Kini te, ya Afrique te. Basoleil bazoyemba, Celezino azoyemba, Modogo Abarambo azoyemba, Lucian azoyemba, na lisusu Sere Yondo Sista azoyemba. Donc nazwi kaka bato ya France kaka, pas même Belgique. Titre ya émission eza nini? Titre ya album, pardon. Titre album? Oui. Hommage à Tabu Ley. Ah bon? Babe azoyemba na kati ya na album oyo. Ah, Babe ayemba? Babe azoyemba ko. Akoyemba nini, général Defao? Oti kosekisa biso. Ngambu na oyebisa yo, bakoli na pale na nga. Nga nayebi ka ayembaka. Kolanda makambo ne wana ti yo omoni mpenza ti chant mpenza abimi mpe na clip aoyemba. Oh. Babe aoyemba. Général Defao, ake ezalaki ndenge nini ntango okiti mpena yo moko na Roissy? Somo nanu. Donc naya na Choc Star 11 fois. Naye mpe nga moko, naye mpe na Big Star. Mais oyo ya lelo, nanu ezala te. Nanu ezala te. Nakuti so ya journaliste mwa makasi awa, donc asali mosala. Papi Gen. Donc ye mpe asali. Tolobela vie. Ah, Papi Gen baade te. Naye mpe na Paris awa, baade te. Asali mosala ya makasi. Très bien. Donc abendi mpe na file indien ko. Bato baye ebele na aéroport. Jean Defao, mwa biloko kala tokozwa te na album ezoya, hommage ya Tabu Ley. Tokozwa mwa titre moko ya papa Tabu Ley na kati ya album? Oui, naza na Nul n'est prophète chez lui. Et puis Maria Chantal. Maria Chantal. Okoremix yango? Mibale. Kitoko, soki oyoki yango, viele ye mo moto ayembi. Oh. Vraiment, c'est un plaisir pour na biso. Mpo ngai idole na ngai ye wana. Très bien. Donc nayembaka mpena kitoko neti Tabu Ley. Soki oyoki banzembo yango, ondima te Tabu Ley te moto ayembi, okasaka ye moto ayembi. Otamboli mpena mongongo na ye. Nayembi yango mpena kitoko. Très bien. Et vous avez combien de titres, papa Général Defao? Surprise ya makasi awa, Babe azoyemba. Combien de titres na album? Bon, en tout cas tokosala kaka embarras de choix nini tokobimisa. Ekodépendre na producteur. So producteur tobimisa nano 3, tobwaki yango kaka na mars oyo nga azongi na nga. So abike tobimisa album mobimba, ekodépendre na ye. En tout cas, Général Defao, kosala biso plaisir. Mais so oyo ba trois chansons, nzembo mpe ya Babe ya na kati, ayembi na kati. Ayembi nzembo mobimba ye moko? Non, tozoyemba na ye. Ah d'accord. Mais nzembo ya ye? Ye azosala deuxième, nga na osala likolo. Ah, tozwa mwa kapela lokola aza sur place wana. Na biyo ozoboya pwani. Tozwa mwa kapela mpo tondima, parce que mokili mobimba ezocomprendre te Babe akoyemba. Nga mutu nayebi ye, nayebi ke akoyemba, yo ozoboya pwani. Mpo toyoka nano ye te, Général Defao. Oh, mais nalobi nanu boyoka kasi wana bien te, na boyoka te, siko boyoka mpenza Babe ayembi. Awana ekosala biso plaisir wana sikoyo. Général Defao, lokola yo moko. Ezalaki diction makasi, Papi Gen mpe alingi ayemba, tour eza Babe ayemba, Papi Gen yo ozela tour ekoya. Papi Gen azela tour ekoya. Ye tellement ye na bato ebele na aéroport, ye mpe alingi ayemba, nazokama makambo oyo. Général Defao, ozalaka na Afrique, na Kenya, mboka oyo eza mpe bien kuna, toyebi kobetaka bamboka nyonso wana okanga, mais oyebi ke musique ezobeta so na poto te. Ntango okomi kuna, lecture nini osali to likanisi ya malamu okendaki na bango solo na bandeko na poto? Non, ngai nakomi na kaka sikoyo. Nasala ata lecture moko te, nakomi kaka sikoyo. Okanisi mpe likambo moko mpo na yango te? Non, kasi nauti okóma te. Donc yo loko ozalaka no kaka mbangu mbangu nde oswi ngai, ngai nakomi kaka sikoyo. Donc nanu namoni ata chambre te, baye kotika nga ka awa. Te souhaite bonne chance na Paris. Et puis na Europe mobimba toyebi kotambola mingi, bafanatike no bamona yo lisusu, ça fait très longtemps. Alors mpe tokabwana, eloba nini, tokabwana yango bafeti mpe yango oyo. Ok, bon, ngai napesi yo mbote mingi, kobosana te, pesa nani mbote ya ebele, Gloria Olangi. Très bien, ekomi déjà, général de Opesa ye mbote. Papi Gen mpe apesi yo mbote awa. Merci beaucoup. Babe alobi rendez-vous kaka na disque. Voilà. Okoyoki mpenza na baffle mpenza, Babin chante. Babin Masombo chante, ekosala biso plaisir, hein? Eh, Babin Masombo chante. Ekosala biso vrai bien, en futur avec le général de Fao. Merci beaucoup, hein. Merci beaucoup, allez, de bonnes choses. Merci beaucoup. Hein. Bon, c'était moi. Papi Gen, en tout cas, esali biso plaisir na mosala makasi osali. Nayebi te yo oza kuna. Lelo oyo musique ya mboka na biso ezali un peu critiqué de partout. Yo tant que chroniqueur de musique ya monene ya France, ya Europe, bamusicien lelo bakomi korépondre mwa place na bango na poto. Tu peux dire quoi par rapport à towatala biso? Bon, normalement awa omoni awa vraiment problème eza nango te. Eloko eza kaka ke no nde balobaki bazela, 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 parce que moni tokoki ko, parce que awa ekoma na système ya keba keba. Osali faux pas kaka no pa babulele yo soki ocomprendre, donc obule boule likolo ya boule. Donc omoni awa pena mwa mandule eza nanu pena, donc biso nyonso mpe tozela kaka, biso nyonso tozela, toyolandaka bababe oyo nyonso na nsima, tozela kaka bango moko baofongola apo bafongola. Mais mingimingi eza kaka ke non, moko changement kokota nango na masolo, yo oyebi kaka. Très bien, nyonso ekofungwama. Voilà. Alors tomoni akei eza bien, bavideo déjà osali, bafoto etamboli mokili mobimba. Mpo tokabwana na yo, Papi Gen, tolobela vie, dernier message ya bato nyonso balanda à travers le monde. Message eza kaka ya kimia na mboka. Vraiment tolinga nde mboka na biso, parce que tozaka na mboka wana Congo, tolinga yango entre biso, tozala na bolingo. Moniso biso na biso toza na bolingo, je crois nyonso tokosala, nyonso tokoluka, tokozwa yango. Soki tozozwa biloko tozoluka te, parce que Congolais toza na bolingo te. Donc tozala na bolingo entre biso. Wana eza message oyo na lance vraiment Bacongolais nyonso baolanda nga. Bolingo nde ezala entre biso Bacongolais, trahison ezala te. Merci Frank Sema, epesa bato nyonso, équipe na yo mbote. Merci. Afrika Info, epesa bango nyonso mbote, epesa bato nyonso mbote oyo bayebi ngai. Tolobela vie, merci. Merci Papi Gen, de bonnes choses. Voilà, donc c'était le général de FAO, Matumona, Papi Gen, Tolobela Vie, les journalistes, et Babé Masombo. Mesdames et messieurs, je pense que vous avez suivi intervention. Tout ça, moi effort pour Nabino. Biso na Kinshasa, boyebi kaka, to na Kinshasa, toza Africa Info quand même. Hein? Toza Africa Info, toza l'effort, toyeba comment, de quelle manière tokomeka koservir bino, parce que baplace tokokoma te, mondele asala mwa effort ya kopesa biso bamoyen ya communiquer. Mais je pense que bokolanda yango avec un tout petit peu de problèmes que vous serez gentil bien sûr de tolérer, hein. Et je pense que bolandi général Defao, bolandi Papi Gen, bolandi Babe Masombo combattant aye koyamba musicien, a expliqué ye moko ke non, aye koyamba ye comme un combattant te, to na groupe ya bacombattant te, mais aye koyamba ye tant que grand frère na ye. Je pense parmi bacombattant, bamusicien baza bafrère na bango. Moni atangi komba JB Mpiana, komba le roi de la forêt, baza binemi te, mais seulement que entre nous Congolais il faut tozala bongo. Eza nango te tokabwana libela te, c'est un temps et puis ce temps va passer, ambiance va revenir dans le calme. Je pense que nous sommes à la fin, bien sûr, grâce à Mayele Sadiki, papa na Renedi. Donc je dis un clin d'œil spécial à Merci Ko, la première dame de Lausanne, Motema Viego Belisha, grand prêtre, baparent on dirige loi, un enfant pas comme les autres, pas comme les autres. Big up, Merci Ko, la première dame. Ozalaka yo moko na Lausanne, na mosusu akobimaka jamais tant que yo ozali la première dame de Lausanne. Pourquoi pas aussi à Alain Dinamo, l'homme aux surpose très agréable, Bogart na poche motema, Mama Jani Samba. Grand merci à toi, mon frère. Pourquoi pas aussi à Fabrice Ntieka, le boss américain. Fabrice Ntieka, le boss américain, heureux et joyeux anniversaire de manière anticipative. On est toujours ensemble, vidéo eza koya déjà. Yo tokosala yango ata 100 000 fois, eza kokende na biso bien. Pourquoi pas aussi, nous pensons à notre frère Papi Mamale, Motema ya Mirna. Merci beaucoup Papi Mamale. On est toujours dans les bons et je pense à mon vieux Willy Moucheni. Lelo azali 00244 parce que na ngambo ya Angola. Lobi déjà vendredi aza na biso awa na 00243. Voilà l'indicatif de la RDC, Willy Moucheni, le seul, l'unique et le vrai code. Ezalaka yo, merci beaucoup pour tout. Pourquoi pas na bandeko nyonso batatu à travers le monde, vous allez tellement ebele. Et Loris la Congolaise Malolo, merci pour tout, merci pour le soutien. Vous êtes tellement ebele à travers le monde. Je pense aussi na bavieux na nga tout, na basœur na nga tout, bamama nyonso ya Château Rouge, bato nyonso bolingaka Frank Stema à travers le monde. Depuis Kenya, je pense bien sûr à mon boss Luki Abdul Obat. Merci pour tout depuis Kenya. Pourquoi pas aussi mon frère, bien sûr, Ange Mandi à Métiol. Merci beaucoup pour tout. Et puis Guy Laurent Lefou. Guy Laurent Lefou, le prince de Nairobi. D'ici là, nous allons ensemble. Et puis à Dubaï, je pense à mon vieux ami Amissi. Bandeko nyonso à Dubaï, je vous embrasse. Peut-être parce que nous serons vraiment ensemble dans peu de temps. Merci à vous et puis à l'équipe technique et rédactionnelle d'Africa Info, chapeautée par Maël et Sadik Papa Narinedi, pourquoi pas au président Reagan. Voilà, merci aussi à Gloria Olangi, une Américaine perdue au Congo, et je pense aussi à Donald Schofield, Coco Mobangue. Merci beaucoup à vous. Et tous les abonnés également, bien toujours tardé que vous abonnez, abonnez-vous massivement parce que ailleurs, en ces instants, il n'y a rien. Restez branchés sur Africa Info et surtout bonne fête. À très bientôt, au revoir. Bana Kin, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokili Mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay, Kiyandankala, twende! X-Pass, Marandura. Frank Stemay.